beaucoup na batutu bozaka scotché branché na biso na kati Isaki News télévision, commenter émission, partager, liker et ça la biso vraiment bien. Merci pour la confiance et pour la fidélité. Vous continuez toujours couper sa biso toujours abonner fidèle na biso. En tout cas, bah merci beaucoup na bino ba open ba s'abonner té. Otombe na vidéo son ba liboso s'abonner na kati Isaki News télévision, émission na biso polele o tolobela ranio so vraiment sauf rien. Et comme slogan na biso ko s'abonner, ko liker, ko partager parce que sans bino biso vraiment mon boulot bon continuer bon et ça biso bien. Merci na batu ba soutenir biso de près de loin. Merci na papa José Yung pour la considération. Merci na maman Rose. Merci aussi à Francis de Bundes, boss de l'air boss en tout cas. Merci pour na cadeau non toujours réseau continuer. Merci na Barbine Mongondi la capacité de la presse de la caméra tozana Dieu merci Maema. Ah tozana matanga ya Miraye ça tozana vraiment. Et si Kamiraye ça abandé kofanda et si Kamiraye ça vraiment aza reconnu na quartier Oyo na Kasavubu et si kapito ekolela Miraye ça na biso en tout cas batutu boza vraiment de partout botika biso te atozana avenue Sandoura na kati ya Kasavubu bato tout baza bezo ba kwa système atanga Miraye ça ba fana Miraye ça batu bando linga Miraye ça de partout en tout cas adresse ezara moko Sandoura na kati ya Kasavubu awa numéro 30 so boye direction Lubumbashi bozamba mobimba ya kwa système atanga ya Miraye ça va sepelisa kibiso en tout cas toza vraiment awa pour na kozula bino interview o ezoleka na matanga ezokita ezomata ceci cela baloba ke kenda ke zonga ke kita ke mata ki Miraye ça akufaki Miraye ça ba poisonné Miraye ça ba weli mobile Miraye ça ceci cela na matanga nde tokozwa ba interview bandeko baza na pona ko panza sango elongo vraiment na bino bokoyoka o ebima mnora bandeko o baza venu mona ye et puis na famille na moko bakoloba en tout cas ba interview et ozanga te boroyo kango bozala scotché branché na kati ya E-News télévision. Bonjour à toi. Le bien j'ai dit. Le bien j'ai dit. Yo yebi pete. Comme tu es une étoile. Ok. Au sommet, étoile, tu as une étoile. Tant que tu es une étoile, bakoupe na biso yango ya WhatsApp tosangana batambola biso ezobeta mabe nga bitef na bota courage bopona ko mais présent mon bout il faut que bakaka kilo inane ya boy bon makaba miresse ba esenga ke miresse na hôpital ça fait une semaine bon lobela moté pourquoi moi est-ce que makambo ebani mobali nenga mi mobali nini abala mirai na ngola o famille na ebe balingi tenga bi famille nini Pour ça, la violence, c'est pour qu'on l'hôpital. Pour tout le monde,
amonisa lobi okuna aya kopesa biloko ya libala mais en entendant bazalaki esika moko ye nde moto alongola Mireille na ndako azalaka na kote ya palanka amemi ebisika Mireille akufeli lelo na ndako wana basali plus donc bazokende sikoma ba 3 ans na ndako wana ye moto afutaka ndako ye nde akipaka makambo nyonso nde pande omona Mireille esika na komela libala donc azalaki mobali na ye eza kaka mpo apesa mbongo ya libala te mais bazalaki esika moko donc voilà bon bazotia na miniature wana eza ye wana ami na ye oui oh une photo oui yeah. Non na mobali oh lui mobali na ye non bon eloko wana lingi na épinglé bandeko namoni na fait na ba miniature ne botiaka botie tonton moko alati kepi ya pembe boye na linette wana kombo na ye papa Carlos alati ekoti ya pembe na linette namoni botie ba miniature ke mobali yango yeyo te ye wana te muntu botie eza papa Carlos aza pasteur et puis bando ça fait théâtre voilà au monde yewana yewana asala pe théâtre mais mikolo na monde on dit makambo théâtre mo atiki ami pese na makambo ya bonzambe trop donc ye asala théâtre aza pasteur oui aza congolais bakele bobi ka bakenda ko na Rwanda kala ba koma kuna aza tala likambo moko tina ndenge botina betina papa ya bato botika pe boyo ko pekisi bato musu ba crise ya pamba papa ya bato penza responsable ko ko mamikaye na ba miniature na bino papa eza yete eza yete o ba che ba biyende mo bomi mo ba eza yete bolongola nini wana botie eza yete eza yete wana kombo na ye Carlos Masamba asala théâtre aza président ya troupe na ye kuna na Luanda. Pourquoi botie na miniature eza yete eza yete c'est bazo maîtriser photo ya mobali ya maman Mireille Diante ya wana peut-être baza na ngote so baza na ngote batika vite bongo batika boza mutu musu batia wana c'est pas gentil. C'est pas gentil. Mon toit na botia aza responsable, aza pasteur. Aza na famille na ye, aza na makambo nyonso ebele. Bokende ko tie bongo na nini bat bon pasteur ope aza la boy. Boko misa pasteur ba tout témoignage ya mabe. Crédibilité aussi là. Oui, mon to batie na miniature wana lati kepi ya pembe. Kombo na ye Carlos Masamba. Aza pasteur. Aza rappelle la troupe na Luanda. Ye wana mobala Mireille. Bon longola ba miniature na bino. Voilà, des personnes qui ont été voilà, mais jusque là déjà pour établir mon groupe n'est pas en somme d'affaires pour y avoir que quand ils ont en Angola, est-ce qu'il y a beaucoup de pour les cas? En tout cas, si on est bien si on est bien côté, batalo bien dans le message, nazo lenga na webati na olenga dans les vides. Donc na yeko so adresse de lelo et pas ya doré, de na yebiso to ke pona bande ko yebate awa eza wapi. Ndango doré azui adresse de ko koma awa na matanga, de pe na kuti bino boina bina meka pe ko longola eloko na moyi na miniature eza yete. Wana za pasteur s'il te plaît bon longola mabiloko wana. Wana ami ya Mireille yete. Merci beaucoup. Merci beaucoup, tu as beaucoup de courage. Donc, tu as un programme. Voilà, on retourne. On a posé question à maman Étoile. Est-ce que depuis que vous avez quand même ami na téléphone? Oui, tout solo là. Après si bino détails par rapport à qu'est-ce qui vraiment a emmené maman Mireille na Ndiwa. Tension na secret. Tension c'est un secret. Oui. Mais au moins quand même vidéo ndeni bazo menacer tout ça là. Est-ce que oui na moni au moins après si au suite na mozani est-ce que ba toucher était en sécurité quand même. Bon voilà ndé nazana nini exactement mais ebika ke lobby na morgue ba menasaki yomuke et après ba maîtrisaki banda ya lobby ti lelo na moni eloko ezate po muntu ba menacer sur la raté pour na solo na solo to solo na ya za téléphone na ye azo solo na ye bongo nene to lobi bokoma kibino misat la fille bokoma kibino misat vous avez ressemblé l'église moko confession moko dites-nous un peu est-ce que depuis makambo et bimi ozo kali tambo les gens disent donc robenga ye pona kotuna ah oui ya mangati ah ya ba est-ce que je peux savoir na benga ki penza mais nazo ya mangati voilà d'accord. Maman Étoile, s'il vous plaît, toi aussi, ça n'a pas au sein de dessiner dans la comédie tout pour bazar de partout dans le monde entier pour na liwa ya on a biso Mireille. Non, c'est ngani to lela kakati. To lela to sala o to sala ka. Soki neti Mireille pe. Zamba sungi aye azongi awa na Kinshasa. Ekozala malamu mingi.
et kozala malamu mingi po bambongo yango pe kolia yango pe tolia kala biso yango ya malunga te na théâtre. Alors lokwa si akufi boye azonga ta bakunda ye azonga bakunda ye ezata mo na suka et c'est bon kendenge akufi bongo bakundele kaka kuna donc na yebite le souci na bino makasi eza pena ke souci ezali koreya po awa nde bayebi mire quand même mire banda théâtre kala batia pe nini na nde batiaka na victoire kuna ndenge batiaka na place des artistes quand même parce que bakundie kuna awa bakotia ete mire aza mutu akala na yebi mire ete aza mutu akala ceux qui vraiment bakonzi pe bakotala bango baye balembaka biso te balemba biso te basunga biso lisusu corps ya Mireille pe eya bakunde awa quand même baposte pe bisika place des artistes wana ekotika pe souvenir asi akufi toza eloko koloba te ezala o nde ya bomi o ndebo ya bomi wana ezaka makambo ndenge ezalaka po na mbanda soki ya bomi mbanda ndenge bino bozolobela seki ezaka jour na ye po bambanda na mokilo baza ebele makasi. Voilà, tout cas, bon souvenir, nous avons gardé à Makassi, Nina Naomi Raïssa. Mireille, dès qu'il a quitté ça, à Wabatbazé, mais il est à Luanda. Ils ont demandé de maîtriser le Kola Mazat. Nous avons demandé de maîtriser Mireille le Kola Mazat. Mireille, c'est une tomatata. Alors, pour vendre la pembe, il faut y ébailler, pour y ébailler, on va manipuler. Maman est estimation il y a coût il y a combien encore il y a Mireille à ce qu'on a et ya coût il faut zo senga mbongo zo senga pour la balongo la corne pour la bayana ngo ce qui de l'homme kondi moko to mutu moko alandi bino par hasard et kaza na besoin y ba besoin estimation ba combien de na yebite parce que photo qui nous ça ba réunion to lobby to na réunion et to koyeba so yozala ndenge nini mais na yebi krake déjà ne to imaginera ka photos à plus ou moins dans la 10 000 $10,000 hein? Oui photos à na on a na mesure de prudence car mais pour ebi makune ya wa sur 10 000 on dirait moi moke kutika OK yebi na yebi na exact pour na mika côté ko belo mo bozo ba ka pour la oui voilà. Quand tu es venu à venir à Mira et ça toi na Sandour et si comme atang ezali to rotam sa micro balader nde to la katibino tozo tambo sa yango o baza pa petit frère ya Mira et ça ya quartier o baza kana bon venir moko to koyoka pe bango koloba ya bonjour. Bonjour madame. Liwa ya Mira et ça tango yoki yango do kwa kake na mato et ça ki onde. Na bisa yo madame epesi pasi na ma wana souci. Wana sert na biso pina ya quartier Bumbashi venir Sandoa. Kasavu yango veut dire que tout le monde tout ça na mawa plaisir beaucoup pina ya mutu nyonso ndinga Kasavu bwa ala c'est moi tout va na bien na quartier quoi na communion aza star na biso tout ça na mawa wana ya katimini mutayi donc kanzambe na biso ba tout ça mais mingi pe ya rolela ka keza batela simaningi batela ki veda di kitambala batela pe moi wana bakonza mboka oyo pardon penda biso mo na kave moi soutien na ya moi ba financement na eza na biso te soki moi l'état aotala ni simanda ta ya vedadi et c'est la biso ngane artiste et comédien bas s'associer pour na ko aider matanga Mira ese koma na mboka wa eza bongo non koyoka Mira esa na ba problème na ebite bien bokola na ye quartier moko bien qu'il y a ser na bino kokola Mira esa tonde bo fandanga na quartier awaza ki ser mo problématique ou comment non mais ce qui na lobby ma mususu wana na kosi ala c'est moi avec ma bon surtout na biso ba petit quartier surtout na famille na ye asongi fort surtout na famille masongi avec le rôle à moi les continue la famille quoi veut dire que famille ils ont plaisir beaucoup Congo là isolé là atiki bana combien au biso de yebi non mais auto yebi ou avec moi reconnu petit Marx on est to yebi Marx ndé on est to yebi moi mingi voilà. Oui, bonjour. Bonne santé. Oui, ça va par la grâce de Dieu. Mes condoléances. Merci. Mon message nous commence na baimbo kabandeko borota partout dans le monde pour na likambo ekole libino ya brisque boy ki sangwa maladie te mbala moko boy ki kende kwa kufi boy kolobani na bandeko bozo kaza otala biso. Merci pour la question. Ngai vraiment tant sango yaki. Donc ça qui nga vraiment pas si makasi na motema parce que tozaki ko solo la likambo ya bandeko na biso baza maladie. Ndeko 7e bagarre et puis ndeko joli
En même temps, tu as la carne de go parce que tu as un rendez-vous quelque part. À les nouvelles, il a vu que non, Miraïsa a confié. Quelle nouvelle moroté que Miraïsa va dire bon, moi, de ma part, je suis allé Miraïsa Zobela. Mais au moins, tant qu'on s'en va et dès que je suis allé, Gabriel a dit santé pe banda ko déranger moi kala. C'était ça, Gabi. Ah, ya solo boy. Mais la nouvelle tant aussi, ils a que azaïm ta secret et puis tension mataki. À sali crise ba ken hôpital à Koufi. Babi pasali AVC. Bon AVC n'est dans qui kasaki crise ba ken hôpital à Koufi. Parce que ta secret tension et dérangeant qui. Bilobi ya bato izanga raté via Robert na matanga ya Miraïsa ba version zobima toujours rebelle Miraïsa za diabétique mais toye bien na malade wana te Miraïsa kufi pona mobali Miraïsa ceci cela na ebité par là yo za muto Miraïsa okolo bani kona. Bon, maladie, mais ça toujours na ba principe, mais ça toujours na ba régime nango ndenge zalaka. On ba conscience comme déjà na ba étape pour wana. Zabatu. Ngelo baté que ceux qui ont diabétique ndé au sa musalate, au tambolaté, au zana batute donc azalaki na ye bien. Tango ayo ko sala crise wana ndé memi na liwa. Mais li solo oyo lobi ya mobali. Ngana to sana Kinshasa. Miraïsa ça fait longtemps bamboule belé ye na Angola. Donc tous les artistes au bazar Angola loka bande ko mugondo baza mo ebele na ba vidéo ya Angola bazali ba leki na biso Karine Kibilu au mona tantine moko s'il a doré na bito soazonga zalaki ava parce que film ba image musu to mona ah ndeko na biso mo artiste et comédienne il y a Chic Choc Lenge Karine Kibilu ni mtaza filmer depuis bazali na morgue wana ti ba sala ba changement to zo ba nouvelle à tout moment ipanaye ne ozomona ke tozoza na moyen ko expliquer mutu soki atuni quand même no ba ndeni ya ko répondre pour bango ba osa biso moi direct là si bango bazali donc ouais depuis kin aboyebe Miraïsa na maladie wana za diabétique ou comment non non yebi to ki on kana Angola bon Miraïsa to yebi na makambo ya ba diabétique ité secrétaire to ki on parti Angola mais na li solo yo to beta ya mobali bon bango ba yebi ba réalité wana mais muto pe kuna babeti solo aza leki na sopeka ki ça za comédienne a uti pe ko zala pas longtemps azongi api aza pena pire petit ya Miraïsa petit na ye bon na li solo ba babeti o nga moyena banda ko commenter parce que preuve nango est-ce que c'est solo parce que na mokili ba mutu muso asepelaka na yo peut-être akobeta pe solo na ndenga mabe tant suma rankine mo boy to moni ma solo zo leka ba lèvement eza bat muso azi ba ber na ba rankine batangi komone na rankine mais azane na makambo wana ti donc eza ndenge makambo ezo tambola donc kuna penza beaucoup plus c'est ozela moi ba réalité wana et pas bandeko na biso oyo baza kuna po ba roya mais au moins que tozo sola parce que téléphone là sur place c'est un peu différent tant ba roya parce que ba dernièrement sur les salama depuis lobby déjà oui ndetro sola no boye na to sola na bandeko baza na sola pena direct pena na bandeko ba na Angola na minute ba na réunion na bango ezali donc lobby il faut ba kutana na ambassadeur ya Angola artiste nyoso baza kuna ba na réunion basangani donc ba kutana na ambassadeur pour na koyeba ndenge nini et puis bango ba pesa biso montant moko boye ko permettre record et ya awa biso na bango tozana bango même moral parce que biso jusqu'à maintenant to sali réunion moko te awa donc je crois lobby ou lendemain réunion ko salama total ndenge nini to koki ko sala parce que zaki il kamoko ye biso brusque au moment où to sana bandeko bazobela 7e bagarre azana hôpital azana meto aza vraiment malade ezo senga toujours mongo et puis tozo landela toujours ndeko joli à sa accident libende kotaki azana hôpital tozala ikamsunde ko na biso mama ouais on t'a pas réseau c'est qui encore nani ya pembe on t'a pas réseau nani on répéter pas ma réseau voilà donc et puis maman epelapé azana nini na prison et puis donc tozola na minito babi déjà mutuke ya makala ouais naza déjà na nini awa tina osola na vandi abatindeli ngai vidéo moko déjà azokende makala eza problème te eza famille et prison eza pe mabe prison ba mutakufaka te prison mutakufaka te ya kokende eza makambo ekomi l'état za l'état mais tokolandela yango tokosola yango ataki un artiste ya mboka oyo et puis azali aza icône azali aza image ya mboka oyo donc tokolandela kaka makambo na moment moko to komi na makambo ebele mbala moko mais nzambe oyo atikaka bana na ye to atikaka bana na ye ba artiste te akobundela biso ekoleka bien ekosimba akobima libanda et puis akokuta pe corps ya ndeko na ye Miraïsa babanda kala toza na ba image moni likambo oyo ngai detinga yo salanga passe na lisolo na betaka tout moment
Maman Miraesa, il y a première fois na tourner na ye, les agi facilité à boya kingana. Tant au casting un film et producteur n'a pas été beaucoup sous, fallait na jouer na ye à boy parce que y a zagi mutumo za lo balo trop. Azagi mo chaud, y a bandé mo boy. So ye biete ou quand c'est quoi inayo, ana problème na yo. Mais ana na problème na yo, t'es andé na ye. ABC Léandre bi, Léandre, y a mo bail ngo bochelinga na film nani. Mais mo bail ngo za Robert. ABC Lule parce que lui il m'a dirigé film mais casting est Lule était casting est producteur éthique beaucoup. Tozaki à l'époque na Pouloulou, Chico Pouloulou que son nom repose en paix. Pouloulou m'a joué à moi na biso. Si na suka nango ba maîtriser nga ba Lule bande comme Suba Chico habité za maîtriser tika boye nene. Mais yo bika mutu moi zo Emilie yo aundi ma ndia zo boya yo et Matisi yo pe moi ma futa mon boy. Et après nango pas conseil normal, tant que bandika na scène, tu beti pas en tout cas danger. Tant que continue na scène, Miraesa a changé langage abi et on a chic show le ngé musala les amusala. Obi ke na belo na kolo baté. To kota une ambiance wana na Chico Pouloulou, Chico ça mingi ngamba banzembo affaire pour Chico Pouloulou ba no linga faire makasi idole. Dans un mingi ko interpréter trop banzembo ya faire gola. Donc c'était ça et puis voilà, tournage les cas bien et tombara ezara période ya Noël. Terrasse à place Tozali à Sando à place Matangi Zali et na nini na couloir où Tozali à la terrasse le sala na Lubumbashi parce que toi na forage non na Lubumbashi terrasse na ezaki wana biso de tournage ezaka na ba pause kuna na kasavu me kota pause alobi tokende na terrasse na ye tokende fêter à opesa biso à manger biso to sa nini to sombaka à boire en tout cas to mema na biso na sototi na terrasse na ye ambiance ezaki to sololi na ye bien to longo wana totiki bandeko mususu biso ko tsena bangamba kitambo na bandeko Chico Pouloulou toke kitambo après nango te tomber le susu na film mo ya producteur qui a Similambo donc zaki film d'urgence zaki film penza oyo ba préparer que zaki Chico Pouloulou na Bebeto que son nom repose en paix Bebeto Chico baza souté batika biso muta dirige qui film wana zaki ve Johnny Ntsakala et tomber na film ngo ngana dali dikambala toza bambanda. Moi c'est un nani Miraesa. Dadi di kambala zaki mobala liboso abota na Miraesa. Ngala zaki mobala mibale na bokolaka bana ya dadi di kambala na bana nga. Mais bazaki lopango mo ya famille. Donc à l'époque tozaki batebele vie de loin, Janify, Christian Petit, Mama Epela, vie azalaki na film ngo na nzonzi film ngo vie azalaki ndeko mo pe akufa tika biso akufa pe na bangola papa Zamba imta joaki papa na bango Zamba akufa na Angola Bebeto bidi na film ngo Dadi di Kambala donc bandeko bazaki belé na film ngo nani sous 2 minutes azaka pe na film ngo do mazé donc izaki film moko za une ambiance makasi mais na film on a presque batebele bakufa ya otangi oui na film wana na film ezaki lopango ya bana ezaki lopango ya bana na lopango ya bana ba Miraesa nde bazaki bana lopango ngo na Jani azaki Mario Bebeto bazaki bakolo lopango nani sous vide le bazaki bakolo lopango et puis la bakolo lopango mais bakufi na film ngo za et puis nani Pouloulou Bebeto Dadi di Kambala na Miraesa na film wana Cheko c'est comme ça zalaka Cheko Cheko na film ote Cheko azala ba film Cheko film monsieur lopango pezaki ya Major Bisadi lopango na ba prince et na ba prince parce que y a deux eza lopango ya bana na lopango ya Major Bisadi ezaka lopango parce que lopango ya bana eza ona beti tozaka na ba Miraesa. Mais papa Robert pourquoi bino soki artiste mora kufi makambo ebima ka eza rapport ani bon premièrement yeba ke mondo bokto komi nango lelo ya ba internet oyo beaucoup plus c'est bino beaucoup luka ba bese mutana mutaka mo former so na ndena e ngana zanga nga je suis Robert Kaskito mais le quoi ma mentalité comment nga trop soda na zaka tout droit soko tenga mi nazongi si tout droit na otanga est-ce que na so bozo comprendre nga eza masolo mususu ekoza pe vrai masolo mususu pe kozala yango te neto za boto na quartier to na forage eza pena na mabele na veni na kati na lupango donc na kobeta lisolo mwa lukuta te po bandeko baza nzinga nzinga za famille ono zo famille na ye donc na kobeta lisolo mabete na kobeta lisolo nga na yebi donc so na yebi te na otika
Non, non, bétate. C'est un an banini. Dès que vous quand tu as gagné, vous avez journaliste, c'est bolingani. Ils ont mutu muso c'est pelana yote. Au sala et l'autre mais à mutu muso beta lisolo moko yangote. Oh ya yoki kuti yangote mais oh ya formé. Vrai lisolo ya yende comme ya bien. Yangonde ke ça. Mais oh ya yokaki, ils ont yangote. On comprend. Dès que soto yoki oba mobali. En tout cas ndetinga na ko iko déborder ya kolobalanga c'était parce que nanya saki kuna. Ngano to yoki. Yango na lobi po biso to confirmer lisolo yango bien. On a vu ce parti c'est au bazal Angola baroya baroya parce que ba accompagner quand même corps bazali internet ba recevoir sur internet ça les kinanga bazé belé bazakuna baroya ba accompagner corps ba robete so moi li solo et au permettre que non to me ka sola o ça aussi makambo nouvelle non mais programme nyoso to lo bango tango corps roya boye bango ba programme ko pesa mande ah pour ka corps ozoya mais to ke bande ko musuba bande ko lela ba olela ke mobile na ya bande ko boya batu ba ko tala e bande ko ba yebi ke mi resa za na mobile na ndako nde bazo avouer bon wana pena to yebi te pour ngana za ngana ngola te mobile na ya oboya pour na ni na bande ko vous comprenez donc c'est ça oh biso pe to zoyo kaka yango wana ndeti ngai na olubango ndenge nini pour na zaka na ngola te na Kinshasa na obeta masolo to vandaka ba temps ono to vivaka na ye na réalité oyo mwanda mama solo to zozwa et puis to za ko manyula ngelo ba te so ba betelenga li solo ba monga na mona ngoza ya solo réalité non il faut to vérifier toujours parce que avant de ko na biso to za ina ba mbule bela tiki biso to ko beta masolo mo bete po to beta ka po to sepesa monoko na biso po to lo ba batala yo so za na posa ba cha oka wana za yo ngana zolo ba parce que moi tamuke na vivaki na ye na zaki na ye na melaki na ye na liaki na ye na tournaki na ye na zaki grâce ya ko jouer na ye lokola pe moi sina mobali na rôle vraiment et puis na vandaki na ye na terrasse na ye na melaki mukomususu bona yo tale na terrasse o azate na maison ngabi ah o comme na maison na comité na maison na ye habillé ngabi eh madame wana mbongo abi na noko to luka kaka ngabi yo bongo na tumbole kutu ngabi yo mwana kasava bien bino bolo baba na kitambo presque chasse banda ngabi me wiki chasse pene banda kuna ngape na biyo za mwana bumbu abi ko banda ngabongo te nga kasavu on comprend to sola na bambia swana to banda tourner bumbu et kasavu beza ba réalité mso ndenge za la tamso yego ya tamso famille tamso ko futela tamso la ndaki pe mutu tamso pe mobile Robert ngina poser question na ngaboye tuza batama ile to ça non ba analyse moko batu ba olanda biso de partout et ça là yo ka explication non moko ya koloba ke ba artiste et comédien soki likambo kwelika moko nzele fungwami ya makambo ebele na ebite ezalaka et comment bongo pourquoi makambo tini fungwami na mekana ko comprendre na dossier ya mamepela awa ya parquet dossier mamepela oya nani ya na 7e bagarre malade to na dossier mamepela to na dossier ya accident to yeli suna dossier ya sango ya mira esa ya liwa pourquoi makambo fungwama ka bongo soki moko bandi ale to fungwami maman eloko liboso na robandela likambo liwa ndeti na part nanga na yebaka komanyola yango te parce que ezali mokano nzambe mutu na mutu azali na ngonga na ye pe azali na mikolo na ye nzambe atiela ye ngala ko emanyola yango te liwa kaka te ba problème kana ba artiste comédien bon to non to ba yango na natalisa yo le deux nde toza boye mutu na mutu aza na famille na ye mutu na mutu aza na commune na ye mutu na mutu aza na veni na ye mutu na mutu aza na famille na ye mutu na mutu aza pe na etamboli na ye ngala na kasavu bo eza veni ngala yaka tout moment sandoa farage aza ne grandi de kitambo comprendre so na koma awa na yebi eza grâce na bango ya bandeko réalité musu anga na yeba te bandeko baza bazaki na yeba mogondo ba belge ba Sephora bango nde bakolo parce que bango beaucoup plus ce groupe soit bala. Vous comprenez? Ndenga Chic Show lengeli ça dit kasavu ngambo wana. Donc na yebi réalité ya Chic Show parce que kasavu à tout moment na oya nemo peto kutana kasavu soit bala et relation pesara na Chic Show lengeli parce que humilié et tout ça. Mais puis Robert toka ki maman la biso mirae ça ndeko na biso moko akende ko sa na interview alobaki ya ko ya susu koya lisusu Kinshasa te poison banga na batela e poison ao banga batela e donc basala e mabe en fait yango boya ye aoya sute bon coacher la poison même nangola poison ba coacher la yo ko façon mtakani yo même ozana mikili mais ninga lobaka koya Kinshasa te so aye na tango ndi asko na talisa yo zela nangai na ko manyola muke na ko yeba nanga muke attaque un artiste tango ayoki banuzi moka bongo na kini awa ke ba poisson ba bilo moka bongo alobeli yango te ke okima mboka oyo mais alobeli yango na d'une manière que
Boa mitema na ngai. La nanga bien la na otalisa yo ya on aloba no ke no ya. Pour nini? C'est-à-dire yalo kwa aloba na ngai, aloba na yo, aloba na ye. Bisola poison non? Biso ba etozawa, bisola bimike poison mo chama awa na Congo boye kende zonga boye. Mais yaza suna biso tetanga yoki. Amona ke to lingani te toza mitema mabe. Akwa bona royal suskuna na za na bino. Na ndenge ya ignorance te, na sensi wana c'est que naza nanga koto poto lingani te ngape na koya bo linga to tiela nga poison. Na sensi wana. Et déranger muto aza mutamabe. Na muto aza mutamabe. Na abonanga na manelo selonga. Po toza batu mutino sota linga ka muno za sepela note. Yo katindenga na loba batino ba sepela nanga. Et Robert Ami Laxani. Et Robert Ami mon année yem tazalaka na ye. Oui, na tamuke na zaki na ye. Na tamuke na melaki na ye, na travail qui pe na ye. C'est ça on a fait ça témoignage. Oh ngai na ye bi na za sur nango. Ça dit mutino sota o sepela nanga. O sepela nanga zali. Vous comprenez? Alors yebisanga. Motema mabe eza nango mutu soko zaka motema mabe oza motema mabe même la film na bala matanga mais comprendre biso mutu na mutu aza la façon na yo akoki kolela ndeko na biso mirai na bo comprendre to zaki kolela ndeko pulula kufatika biso mais na ba film banda ko zwa ete mais na motema ndeko na ngai biso be miso mona ke mutakangeli nga kanda po abenga na likamoko beza mutu na makolo te siko obenga nga na film mukolo nga na kokufa ndio changa na scénario na yo mais pendant que nazali yo kangeli nga kanda mais musana biso zaka yangoyo pesa muninga rôle na ye pesa ye apesa un plus makambo efongwama mais yo che mutema mabe so mukona kufa ndio obenga ngo pesa nga rôle po pesa témoignage eza mabe alors ba mitema mabe wana yango ezali yango moni ba makambo se koma ko bima makambo ba poison oyo oso comprendre tozo bi aka ko bi batela parce que nzambe ye mutayebi okoka no sala mabe mais nzamba boyina ye batu musupe ba poison rata bango ba lelo to ka lisoleza ki masola vie de la poison vie de la envie lelo to koma kamba ba secret asa envie esa nzambe muta permettre que sala mabongo te engo bateka za parfait za mabete za ka malamu apena mabe za malamu na mais nzambe aboya bite mwana ngaza na ana posa na ye azana na musala ou fa sala fa servir. C'est ça au bande ko bazali yango biso tozali toyebaka ko mitambola ko mibatela nga kota mamba batute ngai soki yo pona liwa ya maman na biso Mireille to souhaiter que eya na Kinshasa ko lancer message ni na ba diaspora malgré bino na bosali programme arrêté. Bon, ba diaspora batika biso te en tout cas bino poza pe réunir bo se réunir ndenge zalaka parce que bo sera toujours peka na biso botala makambo yo parce que déplacement ya corps isenga toujours ba moyen. Et pour mon bilom musuto koma koboya voilà ba bilom musuto koma koboya soko lobi bo moni bango balelaka biso ba artiste to s'organisera kitoko na bandenge na biso to solo la rappel leki makambo leki nango pe normal pour famille o leki ba famille to botami nango yango to négligeaka te so moni nga na ye depuis lobi tango sango yaki nazalaki lelo na ye parce que na makambo biso to kutai nango famille o leki munene makasi eza famille ya kotika te il faut tozala po likambo ezwaka ka moto ozolanda yango moni toujours tozali to solola parce que ba montant ese pesa mikuna pona corps comment ke ba $6,000 montant déjà Angola et $6,000 mais Congo non te Congo nanu te ça dit bandeko baza kuna artiste po ekoma na Congo ayelonga Angola et na Congo $6,000. Alors on a minute yo artiste Angola kuna pe basangani to ça ba on a contact to sur la tout moment ba vidéo bazotinda to solo là donc lobby baza na rendez-vous na ambassadeur Angola ba ko solo là biso pe na ngam na biso na Kinshasa ba artiste toko banda réunion toko solo là nini esengeli to sala comme d'habitude ndenge to salaka pona kolela ndeko na biso ndenge sengeli ndenge to mesana kolela take un artiste congolais. Voilà, merci Robert pour na SOS. Na ebiti na kini so bozo sala ngo ande ya mbongo bo kangisa po matangi ya. Bon Angola ba bandaki réunion na bango lelo biso je crois si to koma déjà la poko déjà appellation ko zala pour na réunion to ko kutana tamsu na poko lelo bien lobby awa biso awa na kini. Yango moni tozo solo la kaka makambo yango po ezaka bomo to lala lesusu po bande ko Angola pena ba telemi ba artiste Angola ba telemi pona makambo ba lalite ba mugondo ne dans solo banobo mugondo donc gauche droite lobby ba ambassade ya Angola donc bazola la te ba banana na changement ba longola ina encore place ezalaki ba changer place mususu si l'état ba formalité musu ba osala ti mkoloko koma awa yango moni nazo sala ba appellation ba politaire na biso bozala Angola Jean Didier Lunda Mogrosso Jean Didier Lunda Maman Miraïsa Moutunayo, en tout cas, mon artiste Bazakuna, Bamugondo Bazawana, Bandeko Bazakuna, mon abango au sala bien, et Pasteur Rifino,
bino boyambaka biso na Angola pasteur Rifino d'Angola soko zawa ostika biso te mama Miraesa azasu na biso te azana yo pembeni alors mona bandeko soutien na yo et osala bien alors ndenge ezalaka kaka ta mususu mwa ba nouvelle ya kotuna parce que honorable Alpha Imbolo atuna kinga ke ndenge ni programme bosali nga bina noté na ndeko pe atuna kinga ya mwasi azaki pena mutuna ye Cécile Bilonda ye patuna ki na mama pasteur Mirai Kaba na toze la programme batangola po na meka kopesa lisusu numéro nanga pona kozwanga ezali plus 243 999 52 17 09 plus 243 999 52 17 09 donc voilà on a bato baza barozana besoin ya ko assister matanga ya Miraesa liezabi pour le moment matanga ezana nuna Sandoa côté ya famille Sandoa et direction Lubumbashi place Zokutana wana donc bato musuta musu ba edité ba e awa na niveau ya farage ba omema bango kuna donc tozo ba artiste nyoso bato nyoso bazawana donc toza ensemble biso nyoso tozo lela kaka ndenge bibi lobi to lela na baye bazolela to sepela pe na baye bazo sepela donc nouvelle on a ko loba ya bien eza yango wana tozo zela bandeko na biso ngola ndenge ko sala masusu bakoyebisa biso voilà tokoleka lisusu pona kopesa ba programme nyoso ndenge ekoleka mais entre temps otika biso te parce que boyebi que cette bagarre à dans hôpital bandeko nanga bino boza obosunga biso bobenga moi sans fois na yo pa ndeko 7e ko sala bien ndeko joli esika zali eko sala malamu mingi otika biso te po likambo ekomeli biso to ndimaki te ozala boy mais za mokano ya Nzambe nyoso to pesi na maboko na ye merci beaucoup par Robert Tolela na ba obazolela en tout cas to ina matanga Miraesa tellement to ba pandisa to juste poser la bino ba information vraiment na source parce que to boya ko ba information na nzela ayoka ki aloba ki asala ki biso to ligne ngote revenir to zaki na papa Robert je crois que bino mo boyo ki oye vraiment lobby et comme na mato ina bino bo sala rande to sala wana pona ko aider matanga ndeko na biso et Angola et il y a vraiment na mboka Kinshasa to l'élève vraiment avec un air parce que a CP Lisaki biso merci na batutu o bozaki scotché branché Olanda biso na kata Isaki News télévision bo s'abonner bo commenter bo liker puis bo partager vidéo on est comme slogan na biso et ko ça la biso vraiment bien to kutani prochaine